tozolanda 4e saison awa film na biso balobi kende kopema na kimia repose en paix nalobaki malamu ezalaka liloba oyo batikelaka mowei na lilita tango bakomi na croix repose en paix elinga koloba ete tokabone biso bato na bomoi na bino bawei nzoka suka nango moko pakufi toloba keche kende kopema na kimia nzoka molimo na ye na tango oyo ese bimeli mobali na bandoto eske liwa na ye ekoluka ngambo ya moto te na sima po tokomi komona bato mosusu ndeti libanga na molili bakomi koganga bango moko tata bokilo moto toyebaka malamu moto kutu ya kimia yende mutakomi koka machacha bandeko ke bato kokanga ndoki mbangu po liwa boye na mboka bato moindo bakanga nanu ndoki kechi akufi mwana bota makite na ye na mwana batiki nana azangi mwasi azangi na mwana sikoto c'est la 4e saison yango yebandi tolanda na IC Network toujours ba film oyo ezosala plaisir na moto nyonso aza kolanda. Tata lobi comme nanga ude nalobi nazaka lokola libanga soko yeko beta nga yo moko zoki nalobaka moke comprendre nga malamu tala malamu lobela biso likambo na yo eza nini papa tozo comprendre te obandi wapi ozo suka wapi nalobi nako expliquer sima sikoyo te na ngambo tala mwana mwasi adakwa comprendre te mais tata azaka na raisonnement tata na bango azaka moto moko ya basens akomi koloba makambo ezanga moto na mokila mama tala so continue koloba ke non baenemi ne bazolanda ye balingi babome noki nzamba limbisa pardon siko zana no benemi ngo banani yo kasi ye moka yebi benemi na iti comment ça awoyebisa nga sima siko te makambo yo ezokamusa ngai na papa pe lisusu nana bienvenue okende mosala te non pas tellement bon nakendaka kolekisa motango nanga bon nazoka mwa kutu 2 mois ka yango mosa kufi oso bandi deja mosala nalobi te ke non nakendaki mosala nakomaki me mosala natikelaki élève nanga nde azosala bosimba machacha kuanza munu awa batala boy tata bandi kolala na mabele kutu pona mukusa mais loba te tata soki likambo lobaka lero oyo tobeto kotoloba no tokundi tata azangaki koloba benemi bakoboma ngai banguna ye moko ake koluka nganga se kayebi likambo oyoki tala exactement eloko nga nalingi alobi likambo yango toyoki te papa na ngai eloko mona kama apa na yo ozoluka solution me mbango kimakawa na yebi te po anini nganga moto yo ndaku nesiki na moto azanga katangwa koluka puku na ndaku na ye na ndaku na nge peli vi na nga pepeli moto ude you know what it takes oyebe eloko esengaka pona kokitsa molimo ngai naza prena futa yo mbongo neso kosenga pona kokanga monoko na mwasi oyo une fois pour toutes oui she is dead mwana mwasi oyo sakufa na ye akufa pe na bike bawei bazana likambo te na bato na bomoi wana eza likambo paso senge ngai tala non nalingi te omeka sala eloko yo yebi sala yango nazopesa yo eloko kosenga nga moko na yebi baformule yango tobandango kala tata nzoka na kupe na ye abombaka mbongo nganga ayebi ke mbongo akokangela molimo mbongo na ndako soki apesaki te me na ngange kobima nzoka ye moko ayebi bisika atelemi po azobanga pamba te abangi ti ake na nganga azwi bambongo apesi zwa yango wana sala yango nga na kei me mazide siko boyeke wapi nanu tosali eloko te tala fanda nanu moke fanda nanu aboseni procédure awa bandi banzela nganga bandeko lobi tango ekobeta ye akosela mowei makambo te
po aya profiter ono bandoki bazo landanga na bato bakufa bazo landanga yi. Mama? Ah, Nana. Papa za nakati? Papa? Yo yebisanga mbala suka yo mona ya fanda na moya wati o PCP mbote ti bokutani. Kana tongo bimiao. Ake wapi? Mais papa za maladi te. Fala atika na nanda kwa pema. Azokoma mobange pe d'ailleurs. Papa na yo. Amona kiteka za mobange za kaka ajeni ndenga yebi. Imaginez nano. Mais maman, est-ce que azoki kisiana melaki? Aya melaki. Ah. Namoni penza raison si kwa telemi mbangu abimi. Webi kisione penza sungie makasi. Oh, nebeka ke arubika ni na malaria yaona elaki kisi wana. Eh, webi papa na yo. Ndenga komosala makambo na ndenga so sala wana. Liboma ne wana zo bangisanga yo. Ko banga te mama. Bon soki abimi ube ayebo aya utalanga kasi. Eh papa kende ki banzela nganga. Mazide ozana nyonso ezo senga pona kokanga monoko ya molimo oyo libela. Alors kende sala bomo na yo ndenge yo yebi penza. Yonde nganga ya banganga nandimio makasi na koyape sima kopesa merci comme d'habitude ne loko ebongi pona yo. Merci. Voilà. Nzoka yebi na ye. Akoti nzela molili mais lobi alela te. Lobi abanda bambangu te. Nalobaki nini kala siko bambangu ebandi bambangu. Mowe ya bimelie tala kechi. Pardon na suki na ngai. Mobile na ngasali o mabeni. Pardon ko bomangai te pardon. Na ko expliquer yo. Kende ko expliquer ba na mboka. Dispari. Nsoka banzela na ye na mowe isa bimelie. Aba na ko expliquer na ndako mbangwa ye na mbangu na pema. Papa nanzolanda yo. Mutazolanda ye te tuna babiso. Auti na ndako nganga. Abi maboye mowe kechi abani kolobela ye. Akepa ya nani mona na ye. Akoti tia kimi bangu. Papa ye. Bande koyo likamoni nezanga explication boy. Nana. Nini wana papa? Muta ko répondre azati. Adaku. Voilà mbalo bake papa zuli boma tokondima. Ake mosika ke kopema. Papa e. Oni nango papa. Eloni ezolanda yo. Banguna na ngai baza na sima. Papa. Nini ziyoko? Mwana na ngai. Ba enemi na ngai. Baza sima ya finanga. Bazo sala nyonso po basala nga mabe. Kasi nayebi ke bakolonga te. Me ba enemi ngo baza na niko bazolanda yo. Yango nazoloba te? Tala, bino boko comprendre te. Bolimbisa ngai. Batunika na malembe soki benemi banani. O bo comprendre te. Totika yi. Eloni ezu moto yoko ngana yebi. Bangwana baza komituna. Ebani ndenge moto penza zwini niko. Ndeti moto moni fantôme. We have to do something before. Et c'est tout ça quelque chose avec comme Tota. Tout ça loka kosala te. Kino akoyebisa biso benemi na inde nani? Adako. You're right. Vous avez raison. Papa, this is how madness starts. Oh, libome bandaka boyo. Papa. Nana. Mama. No, I was coming to see Bon, about nabanda koya ko tuna nde papa na ndenge nino. Nga tunazana na nzana ke pa na bino. Ça va tout les casser ensemble. Voilà baza komi tuna papa kasi abandi maladi nini ezanga komboy. Bapusani. Papa. Bon. Oye komi nini weko? Papa nalobi
menazo ebate c'est quoi ça? A lot of people are worried Batu about mingi you. basoka mawa baso tuna tuna. Lobelanga kasi papa. C'est quoi le problème? Comme ça biso toyeba ndenge tokosunga yo te papa. Hein? Tell me, I'm your Yebisanga ko naza mwasi na yo. C'est quoi le problème? What's up? Bobo bobo bo bombo bombo bobo bobo bombo bombo aye tu ukombochi eloni azolo bawana sikoyo eboka siti boyo zolo bakaka te papa. C'est quoi le problème? Papa pardon ko non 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 ukombochi oh ukombochi bobo bobo bo mama makabanga ekomi pe sérieux oyo nini nango na yebi nanga te. Malade ezanga kombo. Mene nzela nganga bosani ta yebi bien. Nganga dispari. Uduka? Okay, Dibia. Hey, Dibia. Ye wana na sima. You scared me. Obangisi ngai. Why have you come? Pona nini ozongi awa? Ah oui. They are after me. Bango nyonso basima na ngai. That time I Na tango wana na yaki awa. Naki kolobela oke no ba enemi na nga basa sima na nga. Mais ozoki ngo sérieux te. Sikoyo baza kolanda ngai balingi baboma ngai. what to Sikoyo ngai nasala nini pona kitisa milimo wana na kanda na bango. To bring two Yaka. white goats, Naba taba mibali ya pembe. two white Yaka. cocktails, Naba 7 bottles of Fanta, milangi 7 ya Fanta. 7 eggs, Yaka naba maki 7. 2 newly Yaka. hatched chickens, Naba soso mibale ba teta misika. and a bottle of red oil. Yeba kuyape na mafuta ya mbila. Bo saba bongo lango na mbongo kasi. Papa wane kokoma mbongo ebele 100,000 naira. Mbongo ngobo ebele wo 100,000. 100,000 naira. Too much. Mais on est le One kite. thing is to aggravate Tala. the gods, Ezane loko ekosenga. appease them. Po yo ozwa kimia. Ba nzambe sengeli bazo eloko bango basengi. Okay. Ok, ça va. Nakoya, nakozonga lobby. Na peso 100,000 naira. Mais avant cela, There's nothing you can est-ce que c'est le côté koki ko pesanga pona bank sata mili mwango? Maybe today. Te pona lelo ezate yaka lobby. Lobby na yaka ke? Yoka kondima batu bapesaka banganga. Tia solo bapena ko na 100,000 zelaka lobby 100,000 pe ko bimao. Mawa mingi bandeko. Alors que nzambo aza mosika te batu bamonaka ete. Alors que secours ya nzambe esengaka kondima na yo sala. Me batu bamonengo kaka pamba. Toleka. Nana ke mosala. Aye kotala nini salemi yao. Ibe. Maître. This really looks good. Mais eloko sali kitoko mosala na yo malamu penza. Ça c'est impressionnant. This job. Oh, olingi penza mosala na yo I'm very confident about Naza na confiance ke oyebi mosala. Sikoyo. workshop. Oh, okosala pe atelier no kala te. Très bien. Okay. Mais Your papa. maître, ndeni siko papa na yo? Ibe. I don't understand. Na zo comprendre te makamni zo salima na ndako ko. First, Ya liboso mwasi nanga kufi. now, Sikoyo is about to papa na ngai pe liboma ibandi. mad. Ekomi boye. My madness, they catch us. Azuli liboma ka boye. Not really. Mais ce n'est pas vraiment But the way ndengwana things mais are going, nde makambo ngezo kendela. it might end up like that. Ekosuka ka ndengwana. Because he keeps running C'est parce around, que rubbing his kokimaka body, bambangu acting as if somebody's ko full of kwanza him. nzoto c'est comme si ndeti mutazo bete fimbo. Oga, you sure say Mais maître lobi ke your papa hand papa na yo very hygienic. aza na likambo te na ndenge moko molili. What does that mean? Wana ngolo banini? Our people they talk say Omoni no fire without na smoke. mokili baloba il n'y a pas de feu sans fumée. Ibe balobaka il n'y a pas de fumée sans feu. What is no Bono fire so without kamola smoke? français batu pamba boyeko. Ibe. Ibe so babo ndenge nini? Because Parce que soki that your papa hand they papa clean, papa no aibe le côté azana maboko pembe tala malamu ba réaction eza pamba te. Tuna papa they hide some cardboard inside it. oyebi sima azana eloko moko ekufaki na kati ya placard na ye. Loba malamu na lobi bien azana cadavre na kati ya placard eliko loba keno abombe eloko moko bozo boma ye. Yokate maître tant que azana bembe moko abombi quelque part o ezopola ekoyebana No problem. likambo te Whatever. atako nini ça va mais Ibe, my worry is ibe susi na ngeza nini what could be wrong with my sikoyo papa nanga mabene kozala wapi Oga Bible talk tala say, ndenge bible ezoloba ko
when somebody les méchants prennent la fuite sans pour autant qu'on les poursuive. Wana ndenge ka Bible lobi. Ibe help me, let's Ibe sunganga to tombana no kitio tombola ngona. Ah zana nute namoni e bon kasi banyongo nanga na tikala ki ngona est-ce que zelana no na lobi awa na nute mosala na ezo kende nango. Tozonga na ndako. Yaka. Papa na bana tonga monite ke wapi? Mama. Ngande mutu na kotuna yeso ki papa za wapi? Oh. Ayebise ko tesika kendaki. Kaka mbala moka bimiti ya bimaki tisi kwa zozonga te. Siko sanga papa na yo Papa ye mobile no zongi yeyo. Okende kwa piko papa vraiment ti obungi boy. Yes, my husband. Mobile na ngai. Tala. Pona nini te olingo tika na kimia? Na kotiko na kimia te papa. Parce que na sa mwasi na yo. Pe na makambo tozomona yo zomona zosala mikolo toko tiko te. Souci na yo merci. Mena lingi na sengo fa faire moko. Soki za malamu lobela nga na sala. Merci. Yonde siko tika na kimia. Asoli na mutu. Ba komi koyoka ba réponse mi kuse kaka. Ya mila isusu te. Mama? He still won't talk. Alinka koloba te. Alobi kutu no nazo déranger aloba kutu te. Mama? Ebo bien bale botelemi ka boye. Kasi papa na binoti. Papa. Asenini. Esika keye ye banite azongi boye batu na ete. Akoti kangi monoko alobi ko alinko pesa te réponse na ba question te. Est-ce que oluka ki solisa ye? Na ndenge nyonso na solisi asiliki. Mama, ingolo bakino ba progrès ali quand même. Pese kasi moi temps comme ça na ebika oswana yo. Onyo solingolo banini ko? Siko papa ngoni ni boazo lo bakate. Ça va na kota na ndako nazoya. Kaka eloka lobaka banguna baza sima na ngai. Banguna bazolanda ngai. Ake wapi tala tatango yeyo bazolobela. Ake wapi? Moto na ndako azate. Papa na ngai. Boni mokolo malamu, boye malamu. Na sepeli penza komona yo. Nakanisi moto azate na ndako. Kutu na tebe fongwa na sima na sana posa na bima. Bon, ndeko na ngai. Moninga na ngai. Tala. Via ndeko na yo awa, ndeko somo nange peli moto. Naza na poso sunga ngai. Ndeko na ngai. Oyene sika malamu penza. Suki ya pembe na mandefu wane talisi vraiment ya solo penza. Oza dini ya kozala mwana mboka apena kati ya libota oyi. Bon, atako nina ngoza problème lobela ngai. Tokoluka solution. Kolinga te motema na yo ezala déranger. Atako nini ndeko na yo azawa akosali loko moko. Ça va. Makambo to sola na ndako. Kobanga te ya kalanda ngai. Likambo ezoko ma sérieux. Tala oboka si otelemi ka ndenge ko ngima boko zota mobile no kufa. Nasani sikoyo. Nasani lobela ngai. Ayeka ka ndaku koganga banguna bazolanda ngai. Banguna bazolanda ngai siko nasani. Siko banguna ko banani alobio. Alobi te na yebite. Ugodia. Tala na suggérer. Otia. Matoi naona mabele. Po ozangelo kote. Natia matoi na sendenge nini. Na yepa na yo lukilanga solution na makambo na ngai. Likambo te. Nakosunga yo. Nakosana ndenge nyoso na sunga yo. Bon après tout ça baninga kasite. Ça va ndeka ko na lobeli yo lukilanga solution. Akomi ye moko ko tuna bato ba pese solution. Tala tatango yeyo. Ndeko naibike ozalaka kosi na kati na libota oyi. Bon luzonga lobi pe nakopesa yo mbongo ndenge na promettre yo. Merci mingi. Kaka ndenge na promettre yo nakozonga lobi ndenge nazosenga nazo eloko nazoluka pa na yo. Wana problème te. Tala ozalaka fierté na biso na mboko oyo. Zonga lobi. Atako eloko nyonso kimiso mbangu pa na ngai nakosala tuna pesa yo oyo yozosenga. Bandeko bazali. Bato bayokelaka ye pe bazali. Alors que toyebi kazoluka bambongo oyo nganga sengi ye. Akomi kosala ntisani bato mawa bapesa. Ada kwa zotuna nani azalawa? Moto asate. Wana nani makopini na ye.
Ada Where are you going to? boy oki wapiko kasi ngane mtu nakutuna yote oki manga boni na mboka likambo nini te esengala kina bunga kasi te boni bino I'm there now. tosana biso kakati ebosi woto kende wapi I really miss you. webi nazozanga penza ndenge namona okala nazozanga o mingi I was getting ready bo to come na bana kuna luka pena kotala yoka lobi na butuna yake oyebi I heard. na yoka kiango olena zela yo oya nanda kuna biso na sideside na kotala yo Hi, Zopi. ndeni nanda kasi Mama is fine. bon maman ça bien After her. bon ngaka nazotala ye wana ndeko nanga pena na mwasi na utiko kufa ya solo yesu we ye nana kufeli mwasi na mboko yo ka kecha kufa o kaka ndenge liwa yaki kaka memi ye o voilà basango batu musu bazoka na retard What did you buy for me? ebo eloni oyelinga o yo pe ba voyage okenda ka maboko pambo yaka maboko pambo voilà moi lisolo toleki tata na bango mikolo yo aloba bien azana ngambo bando kabimaka mutu malamu nzoka ne makambo ezobeta ye tozotuna kaka ndenge nini kaka ye abani koloba ye moko na nzela soki nazwi tana silisi kaka molimo oyo oyo ezotungisa nga ayebise akoyeba keno bato mosusu batumbulaka bango te nakozongisa ye bisika ya wuta azoloba moto abimi mwana mwasi oh yo nani eloni olingi mpo na ngai yawo nzoka kechi ye molimo mowei malebe You think you can okanisi cover up your evil okocouvrir bamasumu na yo as long as you keep tanke forgiving. ozokontinue kofinika masumu wana na kokontinue kolandaka yo na nsima okozala mpe na kimia te soki nga nazali awo mbanu abangisi ete alobeli ye penseke ozocouvrir masumu asala mabe oyo bato bayebi te Don't be adako na moninga na ye what a friend. tala nasali kaka eloko moninga koki kosala o Friend. en tout cas meki mpenza malamu lokola moninga Sympathize with ça va quand même toza na mawa biso nyonso te zwa te eloko wana esunga yo bato mosusu bayebi te nsima liwa ya kechi misusu bazangi kimia na ndako na bango nana mama If I tell you soki nalobeli okeno nazoka susi te mpo na papa na yo naza moto ya lokuta ebongo kasi nani azoyoka mawa te nene ngo azosepela kuna ntango oyo moto nyonso aza na mawa mpe eloko grave eza ke azoloba te na moto te He should at least talk fale quand même aloba na biso find a solution. tongai toluka solution na baproblème na ye papa na yo aza teti mpenza Mama, Papa is a Mama. man, and sometimes men Ah. can be very egoistic. nayebi kaka no mo moto akomaka ndenge wana yeyo ndako wo osusu nini ko papa ngo te nini yango kaka papa aloba malamu azela liwa te mpo ekokoma trop tard solo ngambo papa mema bato bayebi te mabe mpe asala ye moko ayebi me awa ebandi kobeta boye azozela ndenge nini bato bazela nano akufa nsima aloba ye wana na nzela ake wapi sirima na nzela nganga mpo yazalaka ndenge wana nayebaki tokoma na nganga I am Uduka the Great. ngai nde nazali uduka le grand nganga liso banzambe The finger that Nazali carries the gods and mosapi. brings orgasm. oyo etumbulaka posa banzambe Send me. banzambe Then batindi ngai mpe bato awa asengeli bayoka ngai moweya ye ntina nganga he who supports oyo evildoers aza kosala avocat du diable punishment. akozwa etumbu moko na moto asali mabe ndenge moko yo nani and what do you mpe sikoyo olingi nini mpo na ngai do you need sacrifice? oza na posa ya mbeka I will offer enough, nakopesa sacrifice na kombo na yo soki olingi enough to shut your anger Parce against que- the people. nakosala nyonso kanda na yo etika koderange bana mboka Collect money to do evil. ozosala deja mbongo mpo na mabe ya bato oliaka mbongo na bato basalaka mabe My words. boni oye na temple na ngai koloba mabe boye naza moninga na yo Nkechi, ngai kechi the woman you are mwasi trying to oyo oye kozwa mbongo na babomi basase na ye mpo ngai nakanga monoko nakende libela will not leave jamais okovivre osisa mission wana moto epela oyebi ke babetaka mpe banganga mpo milimo yango ezalaka makasi na banganga bakosaka aya boye nganga kadavere monoko banzambe uduka siko mbongo mpe saliaki na ye yo mpe eloko ozoluka ozwi te nena kozongisa mbongo uduka soki kutu moto oyo otieli motema na molimo ebeti ye mbata boye akwei mpe akufi sikoyo ozokende sikoyo wapi ye
abandi koloba hey nasuki na ngai hey we bosunga hey oh ndeko oyebi ndenga nazawa ndeko na yo nazana ngambo oye komeli ngai minene makele ko tika na loba likam na onini tela mbongo defseki ngai yangwana zo yango nasuki na ngai oh nini ko mowe ya bimi kechi hey Go and tell the people what. yo kende loba na bato mabe yo salaki moto pela ide mazide malembe papa bane ko moto komi na suka ta ndenge bakomi ko beta ye lokola mwana moke apoti mbangu ye wana kei mbalo pense liboma ngwe bandi akoma na ndako bazonyolola maya moto malembe ko nazo kapasi malembe azela kasi bazobongisa te oh papa malembe papa pona nini vraiment on s'est décidé okanga monoko tongo makambe zo koela yo obombeli mutole kote awa na bombi na ngelo kote na yibile kote malembe mama nzoto ya mutu te oyo robote libende te mama oyo nzoto na makila mowe ya bimi kecha ye liboso na ye etali yeyo nani yango mais papa osoloba nani papa nani yango sawa mama asoloba nani mowe nzoka nde asekwi na molimo abimeli ye boye moto akangi maloba ozoki mabolika monini ozokanga kombo na ngani nango papa ya grave yango esalemi nini ko ozokanga okeke na sali nini ko asela ko nini yango unaka ndeko na yo akufi nini unaka ndeko na ngai akufi lobaka eza basheko na bomiye nayebi te balobi keno alalika liboso na ndako na ye na bambongo pe na kati na pembeli na ye tikoloba boyi est-ce que c'est solo unaka ya solo akufi nani penza kosala baventure na likambo liwa vraiment naza sûr oyebi te uduka pe akufi uduka pe akufi ye pe asa kufi hey tala o ezali grave o suka mokili makamni ezokomela bisoko pe lisusu nayoki ke masi ude aza na problème moko sérieux nana mbote na bino mbote nana nazaki na nzela na nga mpona ye na ndako na yo ndako na nga nakanisi likambo eza te papa na ngai paza maladi bon na ye koinforme bino ke soki bokoki koya bosunga biso po likambo mabe kokoya ok ça va ça va toyoki yo kala te tozoya tosola na ye d'accord nakendanga na ndako sima nango batato baye ude ndeko na ngai lobama ke tangu zolo eza na pasi monoko ekolela lisu pe ekoyoka pasi toza bandeko na yo pe condition tozomona osikoyo ezosala biso pasi mikolo nyonso ekomama elobama makolo ya soso ebotaka matiala te eza po etika esika loboko esunga ye ntango akosenga lisungi awa toza na moyen te ya kosunga yo soki yo moko nanu te ofongoli mpo lobi verité maziude nga nayebi na nga ozaka mpenza moko motema makasi mpe teti me yeba ke nzinzi oyo atiaka moto makasi aboyaka toli malamu ti suka nango akolanda bembe bakundi bango nzela moko problème yango ya yo eza nini ko maziude lobela biso poni bolingi bolobisanga kaka makambo nga nalingi koloba te naloba kaka ke naza na problème me nazokama bino siko naloba kaka keno naza na posa bino bosunga ngai lisungi na bino naza na posa ngo te boni ozoloba boye koza posa lisungi te koma nakoki kogere likambo na nganga moko très bien pe s'il vous plaît botikanga na kimia na boyi ba problème papa ozala ba problème ça ne va pas
eloko yango oyo yo zo déranger ozo loba te nini yango kaka papa loba ngo nini yango naza na posa bolobelo na lobelo côté parce que nazo bomba rien eza nde bino bato bo créer makambo na bino kaka ekwe na mutu na ngai nasai bino nini ko tala kechi abimeli ye hey Mazide loba nini yango nini pardon koboma ngai te Mazide siko na koboma yo soko boyi kotubela soki bakolimbisa yo banana nikotubela nandimi na tubela zela loba mais loba kasi likamni niko papa ngazo loba te nini yango ko loba bazo zela yo loba mais siko lingo likamoni yango lingo tubela ko papa vas-y loba to yoka yo zela bo zela kasi zela natubela zela tubela loba ko pardon nini osali nini loba siko loba zela na bomaka kechi mbanu bayoki mbala moka lobi pe polele nzoka kechi azelaki kaka tubela po akende alimwa kei papa tika na boma nanga papa ngo na boma nanga ye botika saka ndoki nzoka ye lisolo nini elekaki mokolo moko tata lobi mwana nga ozo eloko lobela biso mwana lobi papa eza likambo ngai na mwasi na ngai likambo ngo eza nini papa problème eza nango te nga na mwasi na nga bo tosideside tokabona na famille tolingi totika bino na coin na bino tolingi to vivre ensemble lokola mwasi na mobali na coin na biso bon nazo comprendre te atanga nayoki me na comprendre te bon elo mobali na nga lingo beza boye to se décider tokabona na ndako ya famille bon elo to sala ensemble eza mabe biso tolambaka ensemble tobana olamba so ensemble te alors ye penza linga vivre lokola mwasi na mobali na ngai alors yango nga na mwasi na nga tolingi to informer bino ke toko vivre bino na ngambo biso na beso pe na ngambo likambo te tata na se mutema bandi koloba mwana mwasi aye na famille oyo nde po akabolanga na mwana na ngai kaka boye papa lobelo kote bon likambo te toyoki bino bon problème ezate ndenge basololi yoka ba gentil nzoka makambo ebatamaka finalement toyebi sikonde yango yo balobi bino baboti botika biso tosala libala na biso tosala oyo ebongi mpo na biso moko alors boye nde siko to perdre mwana mobali nana likolo mopaya ye kaka lelo nini nango ko mabeza wapi eboso tobandi kolamba ensemble to continue mabe aza mwasi na ye mabeza wapi tika bango basepela bon mwasi na ye mwana mwasi oyo akomi dangereuse nakanisi tala tata makambo asalaki ake na nganga Mazide ibe eza nango simple eza très simple kanga mabota na ye pe finalement boma ye na tango mwa esengo ekomata moke exactement esengeli ayebaka kolinga jamais kosepela akosepela jamais na mobali oyo mwana nga yoka ngai mabota bato bayina ye basala oyo nyonso bakosala nakosala ka ndenge olobi alors eloko moko ekozanga o te tala makambo asalaka nzoka toyebaka te akenda na nganga mpona kokanga mabota ya kechi nzoka toyebaka te moto asalaka mabe yeyo abimaka moto malamu eloko na kopesa yo zwa yango okobela kombo na ye mbala misato nzoka bikilakila asuka nango ya solo ekangaka pe mwasi mabota pe sima efongwami mwana pe na libumu sima nde liwa tanga kombo na ye mbala misato alors sima oboke na zamba merci mingi alandi pe maloba oyo nganga lobi
Voilà bande konzoka ndoki azaka mosika te. Azalaka très gentil. Nzoka liboso zoloba malamu, mena sima lobaka mabe. Nzoka na ndako azaka moto malamu, na butu akomaka moto mosusu. Nzoka soka koti zamba akomaka penza ndoki pe ennemi. Misala oyo tata sali lelo betiye. Ketia kufa, enfin nzoka tango akose venger yango yo. Tango ya vengeance, tata bimi ndoki. Nana comprendre que oui. Nzoka moto akosala mabe, atako tata botiwa kosalo mabe. Ah, azanga mwasi. Leki na ye, adako ateli na mosika loboko na litama, mbano, apusani. Nana, papa linga mona osikoyo. Pona nini, papa linga mona ngai. Alingi nini pona ngai. Bon, Nana, yebango malamu, atako nyonso moni na ndako oyo. Okoboya tata akasa ozalaka tata na yo. Atako mama ndi asali yo nini akozalaka mama na yo. Yepe, yo po kozalaka kaka mwana na bango. Sikoyo. Ye moko avandi alobi ke alinga mona yo. Asengi. Atako mabeni ne salamaki. Ndeko nanga na bondeli yo pardon. Posala boyete. Soki to limbisite bato bazo sabiso mabe. Et bon natia nini nzamba olimbisa biso. Bon d'accord na komona ye. Amona epe na esprit ya bien. Ezaka te na maloba kaka. Po kaka se pesa motema ya moto azo senga ye. Oh, Bible solo ba pardonnez-vous donc les péchés les uns les autres. Ndeko yeba yango malamu. Yo boya kolimbisa bato na mokili oyo. Atako nini nzambe na likola kolimbisa ote soki bongo. Mama simbi moto. Nini yango mama? Mobile nanga kufi. Nzoka liloba suka nde fala loba. Etikala kinda tubela epai ya mwana. Limbisa ngai. Soki na kokufa. Nakende kopema pe na kimia. Soki ketia pema na kimia. Tata pasenga pema na kimia. Ndeko rechercher la paix avec tous et la sanctification. Bible lobi soki oluki kimia te okomona nzambe te. Voilà libota oyo. Bazwa ba leçon. Kosala mabete na kati ya ndako un jour yo moko kolela. Merci na babalandi filme na biso. Zambe apambola bino.